Kembote, kembote, koana ne Kongo. Muna nzaya mvimba mwakululu inanga, kimbote kienu. Ewunu, diambu die, die pwena, ikulitela. Ewunu, moko kwandi, kasi die siki, sikidise mambu. Nzevo, kanda die Kongo, mukieseni nanga, wambwenu wapaikidi, nzevo wankaka, afidi bambu kimbundu, nzevo tangu likutalanga, na dieluku, na dimbwengi, vo didi makasikila, yimanga tusasukila, nwini bivinyu, setale pangi yaku toyone Kongo, kulunati nange nsamu. Kansi mambu ikulutele unu, na luvuanda, kalufingiko, kalufuemiko, kasi lubanza. Mbundu ikulubambula. Apangizama, ewunu, seye ngena bangu di mambu iboba, seye bobela muna kiputu, muna ndinga pata, tangu zenkaka, kotele pe muna dingala pasivo, kanda dia okulu, atoma sikidisabo, atoma ziule tona, atoma ziule matu, alanda mambu itele kanda, ekanse unu, enkunga tukala, tukala yao kankunga kobo, die, di jandulange menga munitu. Kansi, diambu die, kalapaki mosi, die pangi yetu. Lolanda. E unu, tolanda dia dinkunga. Ye mambu iboba, mulomba tulinanga, na bandeko na biso ya ana ne Kongo, lukisonekesa. Inscreve-se nesse canal chamado Ana Ne Kongo. A N A espaço N E espaço K O N G O. Congo. Entra no YouTube, à direita, tá lá uma campainha, aperta só. É gratuito, não precisa pagar. E te muda aí. Eu sei que vou voltar. Eu vou voltar. Mas ainda tenho que esperar. Kanda de Congo, nana tuk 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 baika, katufilaka na kanda ko. Futuka tu futuka. Mukwenda futuki tuni nanga. Ankaka pe akifutukila ezivuande ko. Toto tunuani na. En toto zombo. Toto kivuila. Chikivuila. Fois tu fois. Yuma ken toto eto, fois tu fois. Mana tu mana. Nala tu mani se eto. Bosi lusala yen toto. Kansi. Kuna lu, lu, lukutumanina malumona pe. Malumona. Vou voltar. Esperar. Escreve cartas de saudade. Para recordar, para melhor poder esperar. Na minha resposta eu vou cantando para ela e vou dizendo que sim, eu vou voltar. Eu vou voltar. Endio yo pisikinima. Mas ainda tenho que esperar. Endio tua koko le koko pisikinima. Eu vou voltar. Kakwiza pe kabutuka. A questão é. Eno lukumona. Endio nakakele kuzako akumona ekuma kabutuka chekivuila. Esperar. Eto pe mukwiza tulinanga. Dia die mbita emvita die yatika khakizeto emasemeto akotele dia di mvita etu wana pe tukotelemo yatekelo pe imatuvulu kota kotamo edi dia mutoko lukamba katsakako kasi makieleka ewunu diambu di fioti tsolo kulutetela ilukambe diambu povo angolano, vamos conversar. Bandeko na ngai, tosolola. Kofinga na ezala te. Bo comprendre message na ngai, bo vanda, bo comprendre. Nalobaki ngangu thulutulu. Ngangu thulutulu. Namona boye ngeye, mambo to bobe muno ngezemo. Ukambi ukudikira muno mambo pobele muno. Kansi namona bo e mapobele muno nge kuzeko bo kuzemuko olongoka. Apangizama diambu ibobele wunu diambu die ntoto. Kansi evanika matondo kondio pangya moyakala uthuike di tsapatu. Pangyama kakukhamba bo kibubi khumbuko. Pangyama mwakuluni nanga emono telekanda. Pangyama di matondo. Wa ukumbonange mono vumkuna koko dingini nanga mono nange sedi yako ingudi yako. Ukumbokila wa uthumbi di tsapatu uthuike di tsapatu pangyama di matondo. Di matondo. Kuna mbundu ama e tsapatu thuiki dipe tsapatu yembote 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 kibeni yekala ingindu yesonga kansi ngebo kanfunu kwani ko kisongiko kivovipeko kansi munomboenebo yelunda zina lyako kansi yekambe kanda pangyama mbwene kiesi na sapato otindeli ngai nasengi merci parce que soki nazoloba omonaka papa omonaka mama okanisaka oyo nalobaka ndenge bino bokoli nalobi kombo na yo te mais nasengi merci na sapato otindeli ngai ezali sapato kitoko sapato ya cher nakolakisa yango te comme tu avais promis je garde ma parole mes mots. Bandeko ndeko na ngai ozali kaka yo moko te nalingi na bambola bino mitema lisusu naza na ndeko moko bandeko baza na Irlande bandeko wana nakobosana bango jamais na ebandeli tozalaki na difficulté ya filmage basungaki ngai na caméra tozalaki koutiliser batindaki ngai 100 livres bon mbongo ya Irlande me semble 100 euros oui 100 euros epesaki 80 livres à cette époque. Effectivement, et sur la caméra, bien que ezalaki caméra moko ezalaki na wifi te, ezalaki na biloko ezangaki, mais ça a même aidé. Ndeko na ngai Antonio Lucevic Weno, ndeko wana asunga biso déjà na ebandeli. Ndeko na ngai Firenze Ndofula, wana bazali na Irlande. Vraiment bandeko oyo bakanisaki ngai, biso bakanisa ngai vraiment il faut kosenga merci bandeko wana parce que ngai nabosanaka te. Bandeko oyo basungaka toujours nabosanaka bango te. Pangyama vako mukuna te tingi nangi dioko ewunu oziule matu. Malu Costa Lukombu na Canada Pangyama nzoluvonda Leonardo na Landi mambo ibobe unu. Ndeko na ngai ya mwasi azalaka na Belgique, mama Manzambi kwetela diotamba izina diandi yandi ilumuke nkaka kakukhamba pupangi wa toba kusumba computador iphangi muno diaka phene moko kakuphanikili bindambo ediodio. Vraiment nasenga merci parce que bandeko, soki bolingi kosunga ngai malamu, bosungaka ngai na babiloko oyo, na bamatos oyo toutilisaka, caméra, babiloko ya filmage, bamicro, parce que soki bapesi biso chance tobima lokola awa na Angleterre, baza koinsiste mpo na vaccin. Na nazwi yango te jusqu'à présent parce que naza d'accord na kozwa yango te, kuna nakokende te. Mais soki nazwi chance ya kobima, nakosala tour d'Europe parce que toza na posa bato nyonso tu tozwa bango. Toza na bato ebele na sololi na bango, nalingi bango moko baloba, boyoka bango. Pangi vako mulanda uni nange vako soka muta mutu kwiza ikwiza ngemosi okookola. Ndeko ya Hollande, nakokoma. Esther Rodrigues, eu virei na Holanda para você falar, o mundo te ouvir. Tenho perguntas. A irmã Freta, virei. Ana ne Congo, na Alemanha, Luaka e Luaka. Lobova. Na France, na partout na kokoma. Ngine pangi mosi oyakala. Sunda tezu. Azaka na États-Unis. Mokolo mosusu na Noël elekaki, atindeli ngai $100. Abipangiama kiesi kuphanikanga kanda imonanga phangiama sunda tezo dimatondo abi na ngai ata mwa vino na Noël omela. D'ailleurs, moi, je ne savais même pas. Et quelques jours après, il m'appelle, il me dit que non, mais on t'a envoyé, c'est maman qui avait envoyé ça. Mama de matondo mama e ma disengumuka kuna États-Unis, mama de matondo mama mama ejo diambo kibilaka na joko. Bandeko baoyo baza na posa biso lisungi, vraiment ekozala esengo mingi, toujours na bamatériel. Donc toza na besoin ya caméra ya kitoko mpenza ya filmage. Donc bato oyo bakoki kosponsorize biso, s'il vous plaît, toujours tozali na 00 44 7 4 0 4 0 22 3 27. Oyo balingi kosponsorize biso, parce que tout ce que je fais, je le fais avec mes moyens à moi. Donc baeffort na ngai, badepense ezalaka ya ngai. Alors soki bosponsori biso ke lelo tokomi na baappareil ya kitoko ke ekofacilite partout tozali mpona bana ne Congo baloba, ekosala biso plaisir parce que ekozala esengo na biso. Donc compte ya Ana ne Congo, tokokabola yango mokili ma Europe mobima, partout bokozala mpona contribution na bino, ezala 5 euros, ezala 10 euros, on va faciliter les choses. Ekosenga te kobenga ngai, oza na mwa 10 euros, obwaki yango kuna, 5 euros, je vous expliquerai après parce que toza na baorchestre ebele oyo tokosupporte makambo ebele. Konono, konono déjà salle, gouvernement anglais asi apesi biso déjà salle. Tokoannonce yango na mois ya juin, ezali le 6 juin. Le 6 juin tobandi barépétition ya konono. Oyo nyonso aza na Angleterre, mwana ne Congo ayebi kobeta instrument, ayebi kobeta likembe, ayebi kobeta bisanzi, ayebi kobeta mbunda, ayebi kobeta piano, ayebi kobeta guitare, abenga biso na 07 4 0 4 0 22 3 27. Donc ezali confirmé le 6 juin, toza na 5 heures du temps ya répétition. Bapesi biso na basali ya l'État comme ça. Oyo etikali, tokoinforme bandeko nyonso, mokili komona yango. Toza na basurprise ebele tobombeli bino. À l'exception ya konono, tozali na baangolais, bana ya Ana ne Congo bazobetaka, bana ya Ango Star. Bazobeta moko moko moko, mais toza na Ango Star oyo ezali patrimoine na biso. Donc nakoya na bainformation wana après. Mais likambo lelo bino lelo yango oyo, bandeko na ngai, na bavideo nasi nasala, nasi naloba Angola bakobotola biso yango. Angola, bandeko, toyekola na oyo ezali kosalamela bapays voisin. Basi babotola biso Angola. Bomoni mwasi moko abimi endio nketo bayikili nketo fumu fatangaka kala o presidente José Eduardo Santos enketo ngaka kala yani uta yani ana wole eundu bayikili bo kakamba kanda lyaukulu ewatu inange kifumu kaina esipatako katange khumbu. Disongelevo ekifumu kakina muna moko metoko ka chifumu nzambi kakutufuyile khenda thamakele ebange salu muna diodikula etope tokala awo kuna sadila tulenge baki mosi idiodio dikala kwa bani kape wonga bo ah watu banga au mona inanga kasi natukange nuavuka tutelameneko muna yo ilumbu itokuiza au se abaki fulu zaukulu se tokonde yatu se tokituka modi matutu leka mulu au mbazi yeni nanga mukuna moni yeni nangi mawete muna ke mukuna kembili yeni nanga. Entrou muitos infiltrados de Angola. Kaina diaka di wonga di bobelako. Bandeko na Angola na biso ba Rwandais ba koti ebele. Bandeko na ngai ba grands-parents na ngai bazala ba réfugiés na Congo te. Ba grands-parents na ngai, ba grands-parents na ngai bake na Congo dans des années 38, 39, 40, bakendaki na Congo. Ba grands-parents na ngai, mama na ngai abotami na Congo na quelques oncles na ngai babotami kuna, bazala ba réfugiés te. Baye kokoma ba réfugiés tangu Congo ekomi indépendant na 1960. Ba Angolais oyo bazali kokima na 58, 59 baye na Congo, baye kosala guérilla, basangani mpo babunda mpo na indépendance ya Angola. À cette époque, il fallait ba unir bato bazali kuna na kati qui se considéraient angolais mpo ba enregistrer bango. C'est à cette époque bato wana bakomaki enregistré comme bangolais et aide ya ONU eye bakomi considéré ba réfugiés. Bandeko, biso tobimaki mpo na nzala te te. Parti ndambo ya Congo ezalaki déjà ya biso. Les Angolais vivaient là-bas. Ça, c'est la vraie histoire. Ba Angolais mususu avec l'état, bon, je dirais pas ba Angolais, ba Congo mususu, parce que Angola ekomi portugais apesi yango ntango akaboli yango. Mais ba Congo mususu ntango bakaboli, ba oyo babotami, babotami avec génération, ba père de culture, bakomi ba Congolais ya Zaïre ya lelo ya RDC. Ba oyo batikaleki, batikali na Angola, sont restés des, sont devenus des Angolais. Balonge Congo, bakomi ba Angolais, ba Congo ya Angola. Nazala clair esika wana. Donc lelo oyo Angola ekomi en possession na biso, nous voulons que oyo nyonso tout akoya na Angola, il faut à se présenter cause nini ye ayei na Angola. Soko oyeli nzala, tu nous dis que non, nayeli nakimi nzala. Nous allons trouver une solution pour toi. Soki okimi guerre, tu dis que non, j'ai fui la guerre. Tolingi te ke batu baya kosakanaka na biso. Na Angola, langa não existe em Angola. Estou a repetir isso. Vamos perder Angola. Já perdemos metade de Angola, onde o santomés, o cabo-verdiano, guineense, mulato português está a mandar em Angola. É por isso que temos fome hoje em Angola. Temos o sofrimento. O exemplo, a Isabela, que não nasceu em Angola, que não tem nada de Angola, ficou, levou o dinheiro todo. O mulato do marido, que também é congolês, que veio com a ajuda da Isabela, levaram tudo. Estamos a chorar, nós estamos a pensar, mas quem foi que levou isso? Mas como que ele levou? Vamos agora refletir, não deixar abertura em Angola, porque está a entrar ruandês como congolês, a dizer que nós somos Bakongo, porque falam Lingala, porque o Bakongo fala Lingala, nós não falamos Lingala. Aprendemos onde nós fomos. Os que foram na Zâmbia também aprenderam inglês. Ninguém fala disso. Nós em Angola não temos Lingala. Temos que como que é nosso, temos o mundo, temos o Quimbundo, temos o Vimbundo, temos o Nganguela, mas Lingala não temos. E não queremos que alguém saia e diga que não, eu sou Langa, eu sou Langa, sou melhor. Cuidado! O MPLA dizia, vamos combater com a arma na mão. E o povo angolano está a deixar a arma. Vamos defender a pátria angolana com a arma na mão. Vou vos mostrar um exemplo. Porque viram que o povo angolano já não tem arma na mão. Quero mostrar uma coisa para tirar, para, desculpa, fazer lembrar. Vamos lá ver isso. Muito bem, por favor. Acho que uma langa dessa, sem calculação, uma langa natural. O cocoia, bebê, tica bavantir, langa de verdade, 100% baluba, bebê, tica, natural. Ouviram? Langa tica, natural, 100% baluba. Em Angola, não temos tribo baluba, não temos. Isso é apenas fazer lembrar o povo angolano. Arma na mão. Vou vos mostrar o outro. Estou a fazer lembrar o povo angolano que estão ficando. Não gosto de langa. Bebê, nunca tinha. Você. Você nunca se encontraste com langa, bebê. É! Olha langa, bebê. Paculação. O quê? Ah, porque não gosto de langa. É mentira. Nunca vi langa como eu. É! Bebê, ué. Tá vendo meu marido que é angolano mesmo? Tá aí. Tá aí, bem convencido, não é isso? Você ia vestir langa tipo Beyoncé, bebê, ué. Bebê, ué. Bebê, tem a paculação limpa. Paculação muito limpa. Não tô a ver bem lá isso, bebê, há dois tipos de langa. E aí, ué? Xará, ué? Há dois tipos de langa. Langa que estão a morrer de fome lá no Congo. E langa que estão a sair, a vir na terra do outro. Não sabemos como que eles entraram, qual foi o documento, não sabemos. Mas ela disse que é mulher de um angolano. Não sei. Se é verdade, eu acho que esse angolano não vai sair para dizer que não, mas... Pronto, porque temos também catengãs que também são angolanos em Angola hoje. Mas pronto, se esses langas já não têm medo de sair dizer que não, pá, langa. Eu me lembro, o avô dizia... Kuna tuku Congo, kamukala bobako, ndumba kikulu. Kuna tuku Congo, kamukala bobako, ndumba kikulu. Kamuna, kuna tuku Congo, kamutukanga mazowako. Kamukalanga mpe mazowako kuna tuku Kongo. Nzevo ah tusema baika oh tozali famille te, tozali ekolo moko. Mas é República de Angola, é República Democrática do Congo, Democrático do Congo. Então, se fosse um país, irmão, irmãs, então seria um país, não seriam dois. Dois quer dizer diferente, não é um. Gostar como não, eu defendo a pátria angolana. Aqui não é xenofobia, nem não sei o que é, mas é a pátria angolana. Nós em Angola temos damas bonitas. Não sai dizer que não, eu sou angolana. Temos fulas, temos mulatas, temos pretas bonitas angolanas. Então, quando alguém sai na terra do outro dizer que não, eu sou a melhor, não sei o quê, é porque já não temos arma na mão. Porque na terra alheia você terá medo do dono da terra. Eu fiz vídeo, muitos velhos nós combateram, estudaram, organizaram em Angola, morreram. Muitos de sida, muita coisa. Tem outro vídeo, na videoana, Congolais moko azalaka na France soki na Belgique, ake na Turquie kosala interview na mwana mwasi moko ya congolaise, alobi bango nyonso bayeli nzela ya Angola, basalaki ndumba na Turquie ti na Grèce, na Grèce bazali ba angolaise te, baza ba congolaise, babandi kindumba na bango banda na Angola. Pergunto eu, quem está a deixar essa gente entrar em Angola? A sair com passaporte angolano como se fosse angolano, já não existia. E quando essa pessoa chega nos Estados Unidos, a morrer nas águas aí na Grécia, com passaporte angolano, o que é que fica nos países europeus? Fica a nacionalidade daquele povo, daquelas pessoas, ou fica a nacionalidade angolana? E quando nós, angolanos verdadeiros, saímos, diz que nós somos angolanos, diz que não, vocês são assim, são igual. E hoje, estou a agradecer o doutor Malheiro Savimbi, que defendia, que combateu, que dizia que vocês vão pensar de mim outro dia, que virão na minha atrás. O que é que vai acontecer? Estamos a ver isso, o povo a morrer de fome, o povo a morrer nos hospitais. Quem tiver aquele vídeo, me envia de novo. Cometi um erro, pá, não sei se quando foi o vídeo. Eu gostaria que o povo, o governo angolano, veja esse vídeo. Aquele moço congolês a entrevistar o seu povo. A menina dizer que não. Todas que você vê aqui, viemos de Angola. Não somos angolanas, somos congolês ou congolesas. Imagina isso. Trouxeram muita doença do Congo, levaram em Angola e levaram lá na Turquia. Estão a morrer ali de doença de sida. Vocês vão ver isso, essa menina dizer isso. Quem enviou-me aquele vídeo, por favor, para enviar de novo. Eu quis meter isso nesse programa, só que já não consegui encontrar. Queremos que o povo angolano e o governo angolano veja isso. Pergunto eu, no aeroporto, quem está lá a trabalhar? Bandeko na Angola, ba Rwandais ba koti na Angola. Ba Rwandais wana bazolo balingala. Bazali ba Hutu. Bavanda na Congo, baya, lelo bazo kota, bazolo ba Swahili, parce que na Angola, ils ont des frères qui sont là, des Katangais, qui peuvent aussi bavarder en Swahili. Et ils s'entraident entre eux, et puis la vie continue. Parce qu'on s'est filtré, bakoluka basi angolaise, moko boye, baboti ne mwana, et puis Basaleli ye mikanda, avandi. Bandeko na biso, tozali koperdre e vamos chorar. Assim que o povo entendeu que há muito estrangeiro em Angola, o que o governo do MPLA deve sair, então o povo angolano deve também entender que não, aqueles que falam Lingala não são angolanos. E Congo não é Angola. Já contei muita história que aconteceu no Congo, Brazzaville, no Congo, Kinshasa. E queremos também que os angolanos que foram na Zâmbia também contem o que aconteceu ali. O nosso programa é para contar verdade que aconteceu onde nós fomos. Não queremos pessoas a fingir, a fazer entender o povo angolano como se aquela gente fosse boas pessoas. Quando você está na terra alheia, é a ONU que manda e vocês desenrascam. Se há um espaço, vos dá aquele espaço para vocês viverem. E procuram emprego para sobreviver. Porque aquele país não tira dinheiro deles para vos dar. Isso não acontece. E nós desenrascamos com a nossa capacidade intelectual, a nossa habilidade, a nossa coragem, até construirmos o Congo. Que está no Congo hoje, nós que fizemos. Que seja música, que seja não sei o quê. Foi nós, a política, nós que ensinamos. Essa aqui é a verdade. Kuambutazama, que não foi Mako, mas devemos contar a verdade. Mais velho, massive, mano, o povo mukupingle ninanga, tomanisa e mambo ngapopa. Mano, ngombo massive, opesa bango lisolo, ndenge tosala ba commune ya Kisasa. Manu Zakaria Mayala, manu Dioku Pilula, Maître Djibril, leki nanga kifumu, ndeko nanga Godinho, ba mama Chemindele, Mimi, mama Tafika, Angolano, tout l'ensemble. Abraço a todos, pá. Tchau, tchau.